Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, nous a aimé Nankolo. Soyez bas. Alléluia. Alléluia. Nani aibaki ejakolelisa mwasi. Vamos a entrar, oremos. Padre amado, gracias. Gracias por ese momento maravilloso. Estamos cerca de ti. Venimos a responder a esa invitación divina. Queremos estar atentos a escucharte, Señor Dios. A ser como Ana, que no se paró en el lugar santo y entró hasta el lugar santísimo. Queremos entrar en ese lugar santísimo donde tú está tu presencia. Bendice cada persona que entrará. Bendice cada persona que está atento. Y si hay alguien que está distraído, no está atento, toca su corazón. Si alguien tiene olvido, hazle recordar para que entra. No solamente en el patio, no parar en el lugar santo, pero que penetra en el lugar santísimo como a Ana. Venimos aquí como Ana, atormentado, con tantos problemas, con tantas situaciones difíciles, y es el motivo que venimos a entrar en ese lugar santísimo, Señor. Toca cada corazón, y ese corazón que venimos a mostrarte, que sea realmente el corazón que recibirá esa semilla. Aleluya. Bendice tu pueblo. Aleluya. Escucha nuestra oración. Escucha nuestra súplica. Gracias, Señor. Como una persona, todos digamos amén. Bien-aimé, tu pamboli nzambe, toza lokola Ana. Ana akotaki kaka na lupangu te, avandaki kaka na esika ya bosantu te, me alekaki na esika oyo eleki bosantu. Azalaki kaka na parvi te, alekaki kaka na lieu saint te, nakendaki na lieu très saint. Alors bien-aimé, nazoko invite yo, kota na lupangu leka na esika bosantu, me kota na kati eleki bosantu, na lieu très saint. Nzambe apambola biso ba oyo tovandi na ngambo mosusu po toyoka liloba nzambe oyo. Bien-aimé, eza vraiment eloko motuya na ntango nzambe apesi biso tozala kobongama. Toyebi toza na temps grâce, mais temps grâce ekosila. Grâce eza parenthèse. La gracia es un paréntesis que un día terminará, y cuando leemos la palabra de Dios entendemos que nació la iglesia y un día la iglesia terminará o terminará su labor aquí en la tierra. Si Jesús trabajó aquí en la tierra edificando la iglesia y lo dejó plantada para que los discípulos llevaran a la iglesia hasta el cabo, y cuando él volverá para levantar esa iglesia y llevarlo en el cielo. Bien, mais tu es bien enlèvement, est-ce possible? Tu es bien que Jésus a enlevé l'église naïe à Romémango. Il y a un peu de choses bongisa église. Bien, tous en thème na biso, oyo tous ça la étude biblique, banda jeudi, oyo la troisième jeudi, thème na biso ezali está preparada para entrar con Jesús a la boda. Oza kobongama po kota na Yesu Masia na kati ya feti ya libala. Alors, to développaki yango kotala ke eza important kozala ya kobongama. To lobelaki premier jeudi oyo ezali orientalisme. Hemos hablado orientalismo el primero jueves y el evangelio.
tolobelaki orientalisme oyo eza makambo ya orient mpe tolobelaki évangile. Et jeudi passé tokolobela el avivamiento to réveil. Alors réveil avant okutokina olobaka réveil spirituel tolobaka nanu réveil po mutu alali ayebani te soki aza na molimo soki aza na molimo te. Bible elobi bango nyonso bazalaki ya kolala ezalaki nanu important balamuka. Et ntango balamukaki nde nsima bakomaki koluka baminda na bango. Alors réveil eza bien aimé, réveil eza lokola résurrection. Résurrection eza nanu kaka résurrection moko te, eza na résurrection ya bajuste na résurrection ya ba injuste. Alors soki tokolobela réveil, réveil eza mutu nyonso fo alamuka. Ntango alamuki nsima akoyeba komibongisa soko aza mutu ya molimo to aza mutu ya mosuni. Lelo kaka biso ba réveil spirituel. Réveil spirituel yango mpe monanaka te bato baza nango na baza nango te. Alors bien aimé, yango tolobelaki jeudi. Y hoy no he terminado el avivamiento porque quizás solo entró un poco y he hablado una hora, más de una hora que no entró, y así voy a recuperar un poco el partido perdido del evangelio. El evangelio del avivamiento, perdón. Avivamiento o despertar. Mateo 25, donde estamos de 1 a 13, pero de 5 quizá hasta 9 que ese tema de avivamiento entra. Y hemos leído desde 5 a 7 para entender realmente que los que... Bien, voy a leerlo para entender bien. Nadie que yo usaba, ¿no? Tu lo ves aquí en Matthieu chapitre 9, si ozalaki sopo ozalaki te pesa biso tant tozosala étude biblique bazalaka nango presse te. Alors Bible ebanda kotanga yango kala bato bazalaka nango presse te. Bien, Matthieu chapitre 25 el versículo 5 y 6 donde eso habla del avivamiento y de despertar. Y tardándose el esposo, cabecearon todas y se durmieron. Tango mobali azoumela, bango nyonso bakandaki konimba pe balali pongi bango nyonso. Bien aimé, na bilangi ozotanga te, nga langi na nga espagnol lobi, cabecearon, bango nyonso bazali konimba, y todos se durmieron. Todos se durmieron. Eza ba plire bango nyonso balalaki. Alors yango tolobi, tant ya réveil oyo ebandaki na mwakala biso nyoto bimaki na mwinda na biso to na parole de Dieu oyo tozwaki yaki kolamusa biso kobosana te tozoloba psaume 119 verset 105 liloba na yo ezali mwinda kati na makolo na nga pe ezali lumière kati na nzela na nga. So bosani verset wana operdre pe tout. Alors parole de Dieu yaki ko réveiller bato, yaki ko réveiller biso, yaki ko permettre biso to bima na ozonga kuna te, to bima na ba religion, to bima na paganisme. Tana lobi na religion, nazotia ba religion nyonso resistaka. Judaïsme, nyonso bouddhisme, religion nyonso, religion. Alors même voir le christianisme, il va comme ça en religion. Or christianisme, so bimi na christianisme, il faut qu'on la voie, faut qu'on la nzela. Jésus le bien la nzela. Alors, so yo kamika na christianisme, mon Christ non, il faut bima. Au côté la voie. Jésus le bien Jean chapitre 14 verset 6, ngana za nzela, peu vérité. Alors, Paul a dit qu'on nous menacer batou, ou yo bazaki na voie, ou bazaki na nzela, peu sanga bien bien. Alors, moni christianisme na totalité na ngwe kota kati na religion. Et soko za na voix, soko za na nzela moko kaka, e oyimimake papa pesa ngame. Alors tobimaki etant tobimaki si tokomi na verset oyo tokomi oyo tozolobake ntango Yesu azowumela tosi toexplikaki nyonso bango nyonso bakomaki kolala. Etant bakomaki kolala, alors verset 6 ekoloba que y a la medianoche se oyó un clamor. Aquí viene el esposo, salid a recibirle. Alors, tokomi na katikati ya butu, kuroba ete, tango kelelo ebetaki babi, mobali yeyo azoya, bobima, bokine koyamba ye. Yango tozolobela. Alors,
kokenda Christ na kozonga na ye. Bien aimé, atako yom tozolo bake yoza sage. Sage, qui sage monsieur balukaka et commission normal te alors bien. To le belaki jeudi passé, to simbaki na point to le belaki boy. El cristianismo o la iglesia ha perdido de vista el pensamiento del regreso de Cristo. To le bi cristianisme bi église et perde likanisi ya kozonga ya Yesu Masia. M'explico. Ce qui ozasu na likanisi ya ozelaka mutu te, eza difficile obano yoka timbre gobeta. Apocalypse chapitre 3 verset 20. Bible lobi, voici je me tiens à la porte. Nazo beta oya koyoka ngana okota. Alors na perte oto zanango makelele kota na christianisme toni koyemba likolo, muso beta musique sans concordance. Alors Jésus abimaka libanda. Ndemo abimi libanda na via mutu souci na ye eza azonga. Toujours dans la dernière église ezali Laodicée. Apocalypse chapitre 3 verset 20. Souci na ye avant l'enlèvement azonga na kati ya mutu. Alors yango moni awa tozo pesa image na kati ya butu comme molai et a crier betaki. Yango tozo préparer mobali pona enlèvement. Bien. To pesa yango acuérdate. El cristianismo o la iglesia ha perdido de vista el pensamiento de regreso del Cristo. Bien aimé, fils l'ingol ba vision ya kozonga Christ to perdre ngo. Bien ngo to pesa na Romains chapitre 13 verset 11 à 15. Nasi na expliquer yango jeudi passé, so koza élève yo comprendre que perte ya penser ya retour à Christ. Alors, na Romains 13 au moins verset 11, bien. Vous avez précédé. Répétition est la mère science. Et vous aider bisoto to ba no comprendre. Tant ce journée on nous a dit les lomeka na okota na on sauté presque les soins kinga temps belé vraiment ça facilité. Nzambe asunga yo oyo molimo nzambe zo sunga. Verset 11 na bino Romains chapitre 13 verset 11 à 15. Na bi ete église ebungisi likanisi ya kozonga ya Yesu Masia. Oeza clé pona biso église. Non pona mokili mobimba. Muto oyo aza mondimi te tuna ndeko za mondimi. So mta aza mondimi ayebi ke Yesu akozonga ya kozwa ye. Amen. Tuna ndeko oza na fiancé azala wapi na poto boyoka na kindeni. O akobengisa nga na poto. Donc Jésus aya kozwa mwasi. Pesa nga mais bien. Alors, likanisi wanso obungisi yango tanso mobali Yesu aza mobali dit bato bele bandimi be bakoma ba corbeau batika basi na baona kata arche babima bakenotala bakenda libela bien likanisi wana ko bunga te des choses na ko épingler nyonso te pour so na épingler nyonso na okangama awa. Alors ko kanisa rate so version asito tanga ki yango te nde na tanga yango dimanche pardon jeudi nde na zo tanga ngo lelo ezali ma révélation mosusu. Alors mais na opeso ka quelques points na verset 11 Balbiboé, de 13 à 15, en verset 11, quand on a dit, y esto, conociendo el tiempo que es ya hora de levantarnos del sueño. Amen. Vous comprenez, na albina yo, avivamiento, réveil. Lokola, to yebi tan oyo tozali, eza l'air ya kolongwa na pongi. Yebsa de kolongwa na pongi. Vous savez, on m'a tozo développer thème. Alors bien aimé, ezali kate to courir révélation, rema te maloba nzambe yango pesa ngama bien. Y esto conociendo el tiempo que es ya hora de levantarnos del sueño. Porque ahora está más cerca de nosotros nuestra salvación que cuando creemos. De salvación de nuestros explica yango. Babi, kobika na biso eza pembeni koleka tanto ndimaki. Tanto yamba Jésus babenga ngo lobiko. Mais tant on paye ça oya kozwa biso e kozala pe lobiko. Mais na kati oya kozwa biso ba mususu babika ki me ba kokende te lo ba kokende te. Ba mususu baza kobika me ba kozala enlever te. On a zo développer au thème enlèvement. Verset 11 oyo. Na ko vanda na sali soki na banu baluka badi ko loba na yo.
tangu tobikaki Yesu azo lobiko na biso komi pembeni koleka tangu tondimaki kondima ezape sali na expliquer qu'on a 3 parties à sali justification, sanctification na glorification. Mutu moko akokota na sanctification te soki ba justifier yete. Muyibi okozonga na société te so ba bimisi yo te ba libérer na prison ozonga na liberté na yo. Alléluia. Yango ozonga na kata sanctification otambula nango ti okende na glorification. Bien. Point na yako pesa ya mibale oya na l'équipe aussi na lobela ki on a ko ba no lobaka verset 11 wana te. Kaka verset 11 wana ezalaki na peso na 12 na aka na likanisa retour à Christ. Balobi awa na 12 Romains chapitre 13 verset 12 la noche esa avançada butu epusani ya on a bino toza na midi la noche esa avançada lo butu esi epusani il se acerca el día mukolo zaya kopusana na wana expliquer yo de parties liboso la noche esa avançada il se acerca el día. Alors so comprendre orientalisme te obanolanda biso ke 20h moyezali te ngazo lobano orientalisme na bandaki message nanga enseignement na orientalisme bien babi la noche butu esi epusani na orientalisme butu eza na 12h et moi pesa na 12h yango esala mukolo mobimba. Alléluia. Alors de 18h à 6h du matin, il y a un boutou. De 6h à 18h, il y a un moi. Alléluia. N'a pas cet exemple. Dans Matthieu chapitre 20, place baya kozwa basali na batour los obreros contratada en cada hora. Na bino Matthieu chapitre 20. Bible lobi kolwelanga keneng na tongo azwi batu oyo bazaki na misala ta memi bango. Tango atiki bango azakozonga na chaque heure aya kozwaka batu. Alors na dernière heure donc so bani kotanga banda 6h ti 18h omona ke 17h à 18h eza dernière heure loba nanga dernière heure. Na dernière heure tango ayaki azwaki pe batu bakene kosala amemaki bango basalaki etango basali tango bani kofuta ekomaki deya 18h l'heure à salaire pour misale sili abandaki kofuta na ba oyo bayaki bato asuka pesanga ma bien. Alors Bible lobi afuti bango bato bayaki avant bango 1h afuti bango pe ndenge moko siko ba oyo ya première heure oba nyokomaki na moi balobi biso na sito kozwa mbongo ebele po biso toumeli afuti bango pe ka ndenge moko basilikaki babaki pourquoi futi biso ndenge moko yabaki ete nga na yo toyokanaki combien. Alléluia. Tozonga kuna des enseignements mobimba d'ailleurs on a bino butu esi epusani. Alors tango tokomaki 18h afuti bango. Alors soko lingo comprendre idée kene na Jean chapitre 9 verset 4 à 5 Jésus lobi na ba disciple to sala tango eza moi po butu ezoya tokosala te donc azolobela 18h soko ekoti mosala esili azolobela pona ye soki 18h ekoki Jésus akei bien akufi tokoti na temps oyo biso tozolobela. Alléluia. Pesanga ma bien. Alors na temps oyo biso tozolobela eza temps ya kozela loba nanga temps ya kozela el tiempo de espera el tiempo que el novio el tiempo que la novia espera el novio. Alléluia. Tango o mwasi azozela mobali. Alléluia. Po aya kozwa ye amema ye bakende kosala mariage yango toza na terme na biso est-ce koza préparé okota na sali ya feti. Alléluia. Alors na temps oyo toza eza déjà temps oyo Jésus azate akendaki déjà. Alors tango akoya yango tolobi déjà Paul alobi na biso ke butu eza ya kopusana donc tokomi na katikati tolobi na moni il se acerca el dia jour elingoloba le soleil levant jour yango moko Jésus aza lumière tango tokokoma jour elingoloba azongi. Alléluia. Et toza na kati ya butu na kati ya butu yango tolobeli likambo minda loba minda tuna ndeko oza na mwinda na yo. Alors mwinda eza vie au Christ atikelaki biso et to ede biso na kati ya temps oyo non seulement bien aimé éclairer ndako éclairer nanu yo moko pesanga ma bien. Alors soki mwinda na yo éclairera batu mususu yo éclairera yo te bima na likanisi wana. Bible lobia yo monaka
omonaka lititi na lisu ya moninga mais omonaka nzete te na kati ya lisu na yo. Bien aimé, ezoservir yo na eloko te mwinda na yo éclairer bato mosusu. Yo moko mutu nano oza mwinda, loyebisa ndeko yo oza mwinda et Jésus azali chandelier, porte lampe. Alléluia. Et l'église à Éphèse na Apocalypse chapitre 2 verset 4 5 na si Bible lobia 4 lobia et le mot dans la contre nos pères de premier amour. Et abia salatu o se repentir, so se repentir te na koya ko longo la chandelier na place na yango. Pesa na bien. Bien le so alongo li porte lampe mwinde kweya, so mwinde kweyi pétrole sopani et tout est sopani. Alors pona nini malili. Bien aimé tolobi ko dimina amour ngolo ba apostasie. Ko perdre amour ngolo ba ko zonga sima. Ko perdre amour ngolo ba enfriamiento. Alléluia. Bien aimé ko za étudiant ya ba vitesse te lo la muselekete. So oyebe lo te na Bible. Bien aimé obandi ko ganga o mamozo ganga pe ozoye bango to keli boso tiki ma musima. Bien aimé makambu tout ozolobela ya enlèvement, otolobela ka tout ya tribulation et ça on va verser oyo. Kuna l'Apocalypse ça toujours ka okeko kangisa. Alors monike na développer kolakisa yo que église et perdre pensée wana ya kozonga Christ. Alléluia. Moi si a perdre que azana mobali moko azana na pota ya kozwaye. Suka zo sala nini? Akomi kozwa tuna ndeko kozwa ba makango, kozwa ba petit chéri, oyeba to za na fiancé oya kozwayo. Oyeba ke azana bato atika bien molimo monsanto azo surveiller. Molimo monsanto azara songi. Molimo monsanto Bible omina sona Jean chapitre 16 que ye arozwa o eza pa nanga po apesa bino. Et arozwa pe ya o ya bino expliquer. Alléluia. Alors ya momoni photos za malamu et na verset 12 au moins wabi totika to boaka balobi bien Castellan lobi desechemos pues las obras de la tiniebla y vistamos las armas de la luz. Babi misala ya molili to boaka yango et to lata ba arme ya lumière. To développer que vraiment quoi que le saint n'habite des choses ko tabo pesa na ba mais so bozo landanga vraiment c'est difficile koloba tant sur 1h30 vraiment ils ont ça l'esprit. Alors si vous reconnaître en côté bon zambe atala yo alors et na lobela kango moi na pesoka premier point on na lobela kango vraiment makasi ndeko na lobi on na lobi ndeko na loba qui était bien na ko kota na point na c'est kota qui était pour bolanda ngate ya la influencia les sueños de la noche produce sus efecto en uno y en otro. Bien landanga malamu na bino influence ya pongi na butu et produire ba effet na batu oyo bazaki mayele na batu oyo bazaki bazoba. Alléluia. Na bino influence ya butu na influence ya pongi, deux choses. Butu na pongi. Alors bien aimé nazoke no musikate moya lo waka ke olinga oli soko li olali mais butu basala mpona olala. Butu soko ofandi okovanda banda 7h 18h pour olali noté. Mais butu surtout comme à 2h le butu est en influence nango. Butu est toujours réservé pour muta se reposer. Alléluia. Et ça taille à repos. Et hébreu et le bina biso que ton quotidien na temps à repos. Alléluia. Église est code na repos wana. Repos est toujours pour se reposer. Bah il sait que Lazare, je sais pas que Lazare a coufité. Alléluia. Lazare a se reposer. Alléluia. Oh, alali pongi. Mais bah d'ici bah mais so alali pongi ala mukate ayo expliquer bango akufi. Alléluia. Bien aimé en Christ, to kotana ko kufa na Jésus. Et sima Jésus c'est pour sakabiso. Oso ko na ko kufi na Jésus zane to koti na arche. Alléluia. Arche eza place ya vie. Alors bien aimé, il y a une influence, il y a pongi, na influence à butu et produire des faits na yango na ba oyo na ba omususu. Matthieu chapitre 25 verset 5. Bible lobi comme azai ko umela poto za butu. Toza na temps oyo ya kozela, o tozo veiller. Mais net azo umela ba Bible lobi na bato mayele, na bato azoba, na basa zoba na basa mayele bakomi konimba lingala tanga bien konimba
pesima balali yango na bino effet ya pongi na effet ya butu et produire résultat nango bien. Alors tozolobela boye la influenza del sueño y de la noche y sus efectos. Alléluia. Omoni ke terme bimi influence ya butu ya pongi na influence ya butu epesaka befe nango. Omoni bano nimba so oza chauffeur bien aimé, so oza chauffeur influence kaka ya butu mpona moi mpe bato banimbaka me nazoyebi so kaka butu image ya absence ya Christ. Christ ntango aza na vie ya mutu te, mutu wana ala mutu moko lokola a mutu ya butu nde bible ezobalo yango moni napesaki 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 1 à 8 presque nalobelaki yango so na bani olobela yango mpo naza kopesa yango badetail nakobona opesa badetail mpo ocomprendre mais ekosisa lere nyonso biso toza nango. Alors bien aimé nayebi ndenge otangelaka bible te emisu mpo mona te akatangaka baza kocomprendre te pesanga mer bien. Alléluia. Et Bible elobi kuna balobi biso toza bato ya butu te, biso toza bato ya butu te, to ya butu te, to ya molili te. Babi noche y tiniebla des choses pour retour à Christ et surprendre biso. Alléluia. C'est que biso toza bato ya moi. Et balobi bato balalaka na butu. Et bato balangwaka na butu. Alléluia. Alors bien aimé, et vous savez, il y a autre point que 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 1 à 8, au salaka ngolem sur 20 ans, au komaka no kaka. Bien aimé, nazo peso porte, tanga kayango, kolemba utanga ngoti, pero ngola biti, so ba pesi verset, nasina yo kayango. Bien aimé, ngala kotanga ngona habite sur 10 000 fois, mais chaque fois natanga kamakambu oyo, ponanga ezalaka et se ne renouvelaka. Alléluia. Dis conmigo, la palabra se renueva cada momento, cada minuto. Bien aimé, au cause de la vraie mondimi, au cause de la vraie étudiant, alors au tir la mondimité, on peut naïbiter aux chrétiens. Faut à la disciple, mon yekoli a yekola kaka. Ah, tout ce monde a muta à Bali, tout ce monde a muta à chanceline. A Kendaka classe, m'encanta, esa chica, esa chica, esa hermana me encanta. Akendaka klasi. Désolé à qui ça que alinga superar. Yo pe mondimi. Bien aimé yo mondimi, ça l'a toujours élève. Et que ça l'habitude te so ngi mutazolo ba yo kanto yebi. Bien aimé bazo a révélation ya muto azo pia révélation. Bien aimé, tout le monde a un grand pasteur, ba fandi bazo ka un pasteur. Non que pour bazo ba pasteur, te pour bazo yo ka révélation mkoloana. Alors, mon Thessaloniciens, na tu ko peso kaka la influencia del sueño y del noche. Y de la noche y sus efectos. Befe na ngwe zali ba konimba, befe na ngwe za ba distrait, befe na ngwe zali ko perdre des sensations. Alléluia. On perd des sensations. Yango mo temps auto ça temps moko difficile. Also comparer Romains 13 ou comparer na 1 Thessaloniciens chapitre 5 au monde presque ils ont le makambo moko. Ils ont fait ça moi ce conseil que yom to tikali mobile noir akenda quelque part avec promesse ya bozoyo atikile ya lamba ya pembe. Bible lobi na Ephésiens chapitre 5 à partir du verset 22 Bible lobi mobali linga mwasi na yo lokola Yesu alingaki iglesia. Bazo pesa biso parabole ya mwasi na mobali. Bible continue koloba ete azwaki ye alingaki ye asukulaki ye pe apesaki vi na ye mpo na mwasi pesanga amen. Alléluia. Bien aimé lelo tozomona bato babala topesa na opesa exemple ba Rodrigo na chancelier na ebite molimo ezolinga na pesa koboloba te ke o nazo kabula non. Bien aimé tozoloba po type wana tozaki na ya suka ya ba mariage. Alors Bible obi mobile alingaki mwasi na ye apesaki vi na ye. Alors Christ akufaki mpo na mwasi. Et ndenge pe tozomona mobali nde na pesi bandeko exemple alingi mwasi na ye tri asali effort abala ye. Alléluia. Abali ye akomisi ye mwasi na ye officiel. Bien aimé amipesi yango abi Jésus alingaki mwasi. Et Bible obi mwasi zala soumise. Alléluia. Église fait côté na soumission ya Jésus-Christ. Alors qu'on se soumettre place des apasi na surtout na temps kozela. Et tant abali atiki ye et accueilli
o bible lobi ayaki akufaki na makila ne asukuli Efesie lobi asukolaki ye alongoli ba mancha lo purifico quitando las manchas y arrugas. Alléluia. Et continue dans Ephésiens. Para presentárselo a él mismo. Bien aimé, kozana doute te oya yaki ye wana sana lola. Alléluia. Ba bia ya sukoli mwasi ako présenter pa na yiye moko mais mama likambo sans tache, sans ride. Alléluia. Bien aimé, tangu sikoyo ako présenter ya yebiye. Ayebiye ne na contrôler ke ne na travers Saint-Esprit. Ozana likambo ta ko kosate. Que était bien aimé, lamba ya pembe so zwi tâche moko eza tâche. Ya moni nazo sala préparation oyo. Tukolo be l'enlèvement te 30 ans préparer moi, c'est enlèvement ka totali filmé. Oui, baso matali kolote bien aimé. To bosana na biloko wana. Totala na est-ce que bilamba to la teza bien? Ce qui lamba zwi tâche bien na tango ba kina ba sukuli yango. Et vous allez mawa, to pesa exemple moko que moi ça zo kende avant kota en église pour babalana. Mutaza omemaye chauffeur aza omeme babengaka le Saint-Esprit. Saint-Esprit amonika mwasi na robe na pemba kiti amoni potopoto akoti na potopoto et libala ezaki de après. Alléluia. Siko bakobala yango tona oteya yo. Tango yake no kozonga po ake no kosukolela lamba déjà mariage bo babi basi. So tangi kuna bi babi basi babi mwasi te biso nyonso. Alléluia. Alors bien aimé, yango to lobi influence à Boutou et ça, n'a problème. Alors, on a 1 Thessaloniciens, chapitre 5, au moins, il fait wana nyonso babi vraiment, mon livre, mon habité, a insisté. Le siento, mon livre, a insisté, n'a habité pour l'année. Alors, nous avons le Saint-Esprit, a insisté. N'a touché la verset, je ne sais pas pourquoi. Alors, verset, chapitre 5. Nous avons les camokas en passant pour Oyoga. Pero acerca de los tiempos y de las ocasiones, no tenéis necesidad de hermano de que yo os escriba. Naïm Saki Bisoboy. Verset premier oyo. Pour comprendre yango fozonga na 1 Thessaloniciens chapitre 4 à partir du verset 13. Ti place souki. Kuno bazolo be enlèvement. Alléluia. Aïssa va mbomi tungisa te pour l'enlèvement et bino bat posa bo moi boko kende boko sala enlever te avant ba mort en Christ ba la muka et beaucoup na bino ba vivant et bokenze la moko beaucoup na Yesu na mapata yango benga enlèvement. Alléluia. Alors tant wa yebisi bango wana ti banda na 1 Thessaloniciens 4 verset 13 ti na 18 hein. Alors so tali bien 18 et suka raboye 1 4 18 et suka raboye. Portanto alentao los unos a los otros con esas palabras. Alors bien, vos exhortez namaloba oyo oya talisa ki beso enlèvement. Et yango moni inasenga bandi pero acerca de los tiempos y de las ocasiones pone oyo etalitana yango na moment oyo kozala bien no tenez necesidad hermano de que yo os escribe. Bozana posate abandi ko expliquer bango pour que vos autres sabez. De 1 Thessaloniciens 5 verset 2. Pour que vos autres savez perfectamente que el día del Señor vendrá así como ladrón en la noche. Olandi? Pour mon colon enlèvement et koya lokola moyibi na kacha butu. Alléluia. Donc improviste. Bien aimé yango babenga faut se préparer. Pour et vous allez se préparer, vous allez brun. Yango tozolo bela. Bango bazali kozela tamulai na tozala minda na biso tobimi na religion ndenge biso lelo tokoma vantar biso bandimi lelo vantar tobima bato boye bango te confession oyo yango te bien ekoma neti vantar mais bien aimé yo mto se vantaka akokanisa te ke po komboka mte kokotisa na lola. Alléluia. Ote po kendaka église te yango ekokotisa na lola te yango ekosala enlèvement koshue mpo na kotikalaka na kombo nga pasteur nga docteur nga prophète nga namonaka ndekwana bien aimé komona na yo kokotisa na lola te. Alléluia. Imagine toi bato balobi tokokita kuna bato balobi na Matthieu 7 biso to prophétisaki te mpona kombo na yo abibolongwa kuna bato mabe nayebaki bino te. Alléluia. Yango tokozolobela porte kokangama. C'est ça la parole de Dieu. Alors omoni ke eza na temps te bameka koexplike biso
Alors, 3, 1 Thessaloniciens 5, 3, que quando diga paz e seguridade, então se vendrá sobre ellos destrucción repentina como los dolores a la mujer encinta y non escapara. Alors, pona bango, moni chaque verset zo changer. Alobeli biso, alobeli pe bango oyo, oyo basambelaka te, oyo bamarchaka na ténèbres. 4, azongi pona biso. Biso basi. Mas vosotros, biso. Oyo aza na mwinda, aza pe na wajuti, mais lemso ya réserve zate. Mais oza na mwinda bien, oza na parole. Mas vosotros, hermanos, no estáis en tiniebla. Bino boza na molili te. Para que aquel día os surprende como ladrón. Alléluia, on dit 4. Pour mukolo bien aimé tuna ndeko. Oza na molili. So oza na molili bien aimé go surprendre yo. Toza na butu. Mais na kati ya butu différence eza. Toza na baminda. Na lobite na ebite so réserve ya mais toza na baminda. Alléluia. Bien aimé, on a zobete eza réveil ngolo ba crier beta ki bien el novio. Yango ezobeta. Elobite aki bien el novio akomi pe. Tant ezali nanu. Alors, opportunité na kopesa ngo bateme belé. Opportunité za o se contrôler. Yo ne contrôler ka batu. Mokili oyo bamusuba bo bien aimé ko ba ka bamusuba bo ngwana te. Ça l'effort o mituna. Est-ce que ngana bo ngwana? Alléluia. Bien aimé ngaza témoin. Oculaire. So yeba kinga bo lem so yeba kinga te. Ngaza oteya na bano oteya kala. Mais na oteya mara na o salela te. Bien ngana zo banga. Na ba verset oyo na zo bano na lelo te na ebiango. Na zo lo ba yango. Ya on a biso ba version na tanga on a biso combien de fois te. Mais na sale la makambo te. Na comme ça on ga lokola récitation pour lobika mais la Bible comme la Bible et au même dans l'enfer. Il y a bien une opportunité. Bien aimé ko zala te ke trobi pete ke Bible pe na yebi an te so po yebi an te diable ya ko sa yo. Encore ça va baluli ka liloba abaluli an mala moko bien abaluli ne te mais au comprendre te Bible lobi mbuma oyo ko yaki na nzela ndeka yaka longola ki on peut muta comprendre te. Donc parole na zo te yo so comprendre en wote o banolo baka au enlèvement et comme ça en film. Alléluia. Bien. Verset nango 6 ah bien pour que abano expliquer. Todos vosotros bisogaga oyo toza bananzambe sont héros de luz et héros de dire. Azo utiliser lumière, azo utiliser na éclairage. Jour, et ça peut éclairage. Alléluia. Nous sommes de la noche et de la tiniebla. Butu na molili. Alléluia. A utiliser de 6 habits. Pourtant, no 6. No durmamos como los demás. Si no velemos y seamos sobrios. Alléluia. Va bien. To la te, mais to veiller. Pour ça va 3 jours. Jour est là difficile pour nous s'y prendre yo. So we respecter batana yo. Kola la mingi na butu pour na moyi osala makasi. C'était le but pues. Los que duermen de noche duermen y los que se embriagan de noche se embriagan. Ah bien. Pour batu balalaka na butu. Eba oyo balangwaka na butu. Alléluia. Bien aimé, vous comprenez si c'est la butu, ben fait na bien aimé, na moli bas réservant pour oba no mona o kwese le mena butu ça difficile. Faut mwinde zala. Ya un mobali ya koya na tawo ya butu tawo koya mwinda oya yonde ya ngom te ko permettre bokota na ye. Pesa ngama bien. Alors, kolobate ke ngai na mama pasteur soki yesu aye ngana oza mobali te devant Jésus ngana zape mwasi. Devant Jésus za tenga pasteur te pasteur ozape mwasi. Alors, mwinda na yo ya ngom te ko permettre bokota na ye na kata salle. Pesa ngama bien. Soki mwinda na yo eza na éclairage te bokota te. Alors, ya omoni ke prudence et salaki ke et mouvement basala que ça spirituel mouvement des arato kende ko somba te mouvement na ezali tango za na Jésus-Christ okoloba lokola Paul ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi muto aza na Jésus a yende mdalba Christ azo vivre kat na ye muto yo aza na Jésus mais Jésus wana aza inactif kat na ye a vie ezate. Alléluia.
po ezoko manifester lumière ezo manifester mais aloba kaka ngana za chrétien ngana za boye ngana sali boye ngana tanga théologie mais théologie ne ya pamba alors bien aimé ya pamba alors pesa lumière te pesa ngame bien alors bien aimé amoni profondeur la parole de Dieu alors et na verset nango 8 tosuka kila na 8 pero nosotros que somos del día nazo banoka na 1 Thessaloniciens 5 verset 8 pero nosotros me biso ba oyo tozali ya mukolo seamos sobrio habiéndonos vestido con la coraza de fe y de amor y con la esperanza de salvación como yelmo omoni awa yoko utiliser ba arme place utanga ke ba arme ba bia bolongola bilamba ya mabe bolata ba arme bilamba molili bolata ba arme awa répéter ba arme ngo apesi biso ba casque ba biloko nyonso oyeba arme wana Ephésiens chapitre 6 alléluia alors omoni presque na lobeli kaka oyo na lobela ki jeudi nazaki vraiment na continuer ki ya koloba makambo ebele et na koloba ke porque es importante tener un somnífero o estimulante que da energia para no dormir. Na bien c'est important kozala na stimulant comprimé oyo emotivaka polala te. Alléluia. Et to baki comprimé yango o stimulant ngo komo nango Jésus. Loba komo nango Jésus. Bien aimé, soko yo na Jésus te ozopesa kaka vie. Alors 1 Jean chapitre 5 verset 12 elobi soki ozana mwana te ozana vie te et soki ozana mwana ozana vie soki ozana Jésus ozana vie ozana lumière alléluia soki ozana Jésus kozana Jésus ezate kozana ye Jésus agumbama lokola na kurusu te biso tolobaka Jésus ayebisaki basi bakendaki na cimetière alobi pourquoi ozoloka mokufi mutu abomoi esika bakufi Jésus ebanaka Jésus aza na tombo te Jésus aza na bomoi. Bien aimé, Jésus a un bon moyen d'accroître na vie na yo. Qu'on soit Jésus to côté na vie na yo, Jésus a koufaté. Jésus a koufa pour que nous tiquions dans le cimetière. Bien aimé, Paul a dit que ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Christ est mon vie à Christ est comme il alléluia. Alors moi vais imiter pour ça imitateur, il y a Christ. C'est ça. Et à un moment donné, Jésus est important qu'on a comprimé bien qu'on a na Jésus pour aider yo. Pour que nous est facile aguentar tout dans la noche sans dormir. Pour esa facilité kozala butu mobimba. Tant que no butu banda 18h 6h du matin sans olala. Alléluia. Et butu pour s'aner déjà. Et c'est difficile. Et c'est important de tenir algo que activa cautiva el corazón ou el pensamiento. Bien aimé, c'est important ozane logo moko o eza activer motema na yo. Tant ba motema makanisi na yo. Ya na baki na yo ko perdre les kanisi ya retour à Christ te pesa ngame. Mais so bien aimé so na Jésus te o perdre ngo. Na ba succès oyo na mukili oyo mona passer akomi na avion eza malamu ko na avion. O bazo chance wana. Et le but est pour dans avion aza faut passer te toujours ba bongo te. Eza dimension il y a église azo gérer sa dimension il y a bandimi. Tant que l'église eza munene te mais mundimi moko aza conscient. Alléluia. Et tant que mutu aza na mundimi lokola tsunami. Eza image ya ba véritable bato ba sipotaka musala nzambe. Jésus yemo na kata mabele oyo. Azaki na Luc chapitre 8 azaki na basi o bazaki kolanda ye po basunga musala na ye. Alléluia. Bien aimé. Et nous va dire que ce qui mutu apambwami aza fo monimité le mwana ide wana. Kopambwama ezo eza na dimension ya batu mutu aza na bango. Eza na dimension ya batu bazo interpréter parole de Dieu. Eza na kati interprétation ya liloba nzambe ezaka na respect, piété ya basali. Alors bien aimé yo tamso mono zo kende liboso to kobenga mutu pasteur, kobenga mutu vieux tel le bito zo respecter. Alléluia. Respect musala nzambe za ko sale la makambo batindi biso. Alléluia. Yango benga piété, ko banga nzambe na ko respecter makambo nzambe. Alors, bien, tolobi ko po perdre pensée wana te. Il y a retour à Christ, il faut ozala na comprimer wana to stimulant wana. O stimulant wana ezaka yemo Jésus. Alléluia. Tant ozana Jésus, bien aimé stimulant eza pasteur te. O pasteur alinga nga pasteur ya linga ko yemo pe pasteur azape mwasi. Alléluia. Yemo pe pasteur akoluka mata.
bien mais jour yango ekozala guerre na sepelane évangile célibataire jour yango ekozala guerre nzela yango ya moke. Apocalypse chapitre 4 verset 1er. Jean amonaki porte et alokaki voix elobine mata awa. Jean aza image, aza le dernier apôtre. Alléluia. Oyo ya mapotre nyonso oyo ya kufaki. Bible lobi Pierre atunaki Jésus. Abi bongo oyo lingaka mingi nini koyela ye. Jésus abaki na ye oh pour kozotunanga. Abi soki na lingi akufa te tita ngana koya. Pana yo lingo lobani. Alléluia. Et ça ka image ayebisaki que Jésus est Jean le dernier. Il y a apôtre, il y a les 12 oyo atikala kina bon moina. Il a Patmos. Yene afunguli so Apocalypse. Alléluia. Azoki révélation. Alors bien aimé, amona ki porte fungwana ki porte. Et na porte wana ya babe ngo etroté. Porte moko ya muke. O bakota batumi balé te pesa na main. O moi sinanga espérance te. To kota nzela moko te mutu akota ye moko. Alléluia. Yango moni ndina toloba. Évangéliste linéaire loba. Alors, ezalate ke ote ngai kope ezate. O memilanga God ezate bien aimé. On ga passer kando qui passer kando non assez. Faut la kisa, o la kisa oya yo. Hein? Alors, 1 Pierre 3 lobia, tozala na Paris ngoloba ba bijou to bio nyonso ebetaka ya kati ya libanda te. Bien aimé lelo, musolo kanza kwa kanisa suki te. Akatsaka coiffe, voilà ta pantalon te. Ha, bien aimé. Kune zali kamba pantalon te. Zali kamba suki te. Loba nanga ezali kamba motema. Bien aimé na kati na yo. Atali banda no kosa biso kengaki ngani veste te cravate. Bien aimé. Ezali kamba veste na cravate te. Ezali kambute po ngatata onda na lata maputa. Ezali kamba maputa te. Alléluia. Ezali kambu ya kati bien aimé. Proverbe yobi bongisa na ukati na yosi malibanda no eko clairé. Alors, on m'a dit que faut que na stimulant. Tout n'a ndeko, osala stimulant. Et stimulant va bien que Jésus-Christ de Nazareth. Pour que sinon es Cristo que cautiva el pensamiento dormirá. Pronto será dominada pour la carne. Romains chapitre 8 verset 9. Nalobi soki eza Jésus te mutu azo captiver pensée na yo soki Jésus te mutu azo captiver pensée na yo okolala noki et oko musuni eko dominer pesa na mambe na Romains chapitre 8 verset 9. Alors Bible na biso natanga pour expliquer mambe dans toloba na pesi sous-thème na peso pe na verset ya puis acuérdate. Porque sinon es Cristo que cautiva el pensamiento, so ki Jésus te mutu oyo azo captiver pensée na yo, to motema na yo dormira pronto. Olala noki sera dominada pour la carne. Alors, awa na Romains chapitre 8 verset 9, au moment de Jésus yango to kende pour comprendre. Alors, kozaka otanga te 8 Mabino 8 verset 9, Bible. Mas vosotros no vivís según la carne, sino según el Espíritu. Si es que el Espíritu de Dios mora en vosotros, y si alguno no tiene el Espíritu de Cristo, no es de él. Mais bino, vous vivre selon mon unité, mais vous vivre selon esprit. Alors, ceux qui étaient molimo na nzambe et vandi kat na bino, si alguno no tiene soki mutu moko azana molimo na Kristo te aza mutu na yete. Alléluia. Alors mutu wana akolala noki aza dominer na chair. Bien aimé, mutu aza dominer na chair physiquement alala apongite. Physiquement omone mutu a une église azo yemba azo teya azo sala tout. Mais musuni mutezo memaye. Alléluia. Et ça lokola na pongi moko bo spirituel. Ya na zo ba no réveille-toi. Moi, Christ est dominé yo. So moi, Christ est dominé cher et kweyaka. Or, ceux qui m'ont Christ est dominé te cher mutu et manifestaka. Jean-Baptiste alobi oye. Abia ngana kita ye amata. Koso kango be slogan te. Nga ngol ba le moi. Nakata le moi to mona ka mutu vanta na mutu ka ngana yebi. Ngana te yaka. Ngana sala raboy. Bien aimé, eza biso to zwi ngolu, ngabe ngolu. Ya kozala ke ba yebi yo yebi parole me kweya.
Fika musu bazomona sokolo baba version on dirait le kumu. Bien aimé ça le kumu te. Bible na biso toza lokola ba pharisien te ba telemaka bazoganga te bien aimé. Tango ozobimisa parole oyo ezobima na esika eza propre liloba no ekosunga bato ekosunga na yo moko simi ekosunga bato koma yeko balobimisa maloba oza nano orgueille maloba no obimisaka ekende oyede bato yo orgueil ezosisa orgueil te alleluya bible elobi boye mai source soki ezobimisa mai ya bololo na mai ya sukali fo batala yango alleluya fo batala place ezowuta babi na kata source moko ekobimisa mai ya bololo te na mai ya malamu ya sukali ale amoni mai na 3 jours bakatisaki bato babikaki bakatisaki mer rouge tout wana eza enseignement et batambolaki 3 jours bien aimé bible obi 3 jours en marche mais mai ezalaki te alors engolo ba oza sauvé mais tant oza sauvé mai eza image à vie Christ azokompanie yo te oza na problème bible elobi bakobandaki komirimire etango babandaki komirimire bamonaki mai etango bamonaki mai yango mpe ezalaki kaka bololo alleluya ezalaki important bien aimé symbole ya croix eya ekulusu ekota na mai ekoma sukali alleluya ezalaki important non yobima mais soki yobimi mort à Christ bien aimé nde totokoteya dimanche kotia elamba ezolakisa kokonfie na liwa oyo ya Christ akufaki kotala ekulusu balangage nde echangeaka kaka natala na ekulusu esika lobiko ewutaki alleluya bien aimé kotala elingolo bakaka te otali psaume 121 son apostate lobi je lève mes yeux kotombola misu na nga na ngomba elingolo ba esika batonga église ngombe elingolo ba montagne ya Sion bien aimé c'est là esika oyo David akinaki kopesa sacrifice na ye eza esika oyo atongaki hotel po changement kota nazoba no biloko eza na ba 1 Samuel po changement kota gouvernement ezalaki toujours kodirige na banganga nzambe mais ntango batongaki hotel ezalaki mbala moko oyo ekomaki royauté ya bie balongola arche eyakati na Jérusalem alleluya ifale na hotel bien aimé soki hotel eza te okotonga temple te sans hotel nasi toteyaka te yango ata tolingaka yango te eloko ya liboso ntango bato bautaki na captivité bible omi na biso na baestras eloko batongaki liboso ezalaki temple bamata te hotel balukaki nano etumbelo papa bamontaki yango eya bien aimé Gédéon mpo abanda mosala na ye eloko ya liboso ezalaki atonga hotel na ye te akino otonga ya tata na bango pesanga main bible elobi apesaki mbeka epai ya ange de l'éternel e bible elobi batiaki ngo likolo ya libanga kolandaka image wana te etango batiaki nzete ya agreye yango etumbamaki endimamaki alleluya seke hotel na ye ezaki agreye tuna ndeko hotel no eza agreye bien aimé oke kotonga oyo nake kotonga hotel na ndako ya papa na biso te yo okeno tonga hotel te soki yo moko ozanga hotel bible elobi na biso na Genèse chapitre 12 Abraham place nyonso aza kokoma soki akomi eloko ya liboso azalaki kotonga hotel altar alleluya altar eza lieu de contact hotel eza esika oyo esangisaka mabele na lola pesanga amen Noé ntango abimi na arche eloko ya liboso atongaki ezalaki hotel e ntango otongi hotel ezodépendre mpe sacrifice nini okotia alleluya bien aimé yo ntango mosu otonga hotel Gédéon abaki nake koluka eloko na kofresere yo alleluya bien aimé otonga hotel mais ozanga sacrifice akotia bible na biso Abraham ezalaki important azala na sacrifice ntango azalaki nano na mwana te ye aza komona ondire ke sacrifice ekozala Ismael nzambe agreaki sacrifice wana te sacrifice ya motu ezalaki Isaac alobaki pesanga Isaac pesanga ma bien alobi ene baza kokende Isaac ayebaki ke basacrifiaka nyama azalaka tuni papa toza na bakoni toza na moto mais wapi sacrifice yabaki nzambe akokokisa alobana nga nzambe akokokisa Jehova provara alleluya e bakendaki ntina ngomba bien aimé eloko ya liboso okokende otonga hotel te ya famille kokende otonga hotel te bis lelo totonga botel ya bilibao botel ya te tuna ndeko oza na hotel na motema na yo bien moza na connexion na nzambe eloko ezoboma biso connexion ebunga alors bien aimé yango na toloba na yo ke eza important kozala na Jésus Christ
balobi na biso na Romains 8:9 soko zana Jésus te na molima Jésus te oza mutu na ete. Alléluia. C'est ça EEP Saka. Et en la medianoche un clamor so bozo landanga bo pesanga mais pour ezala tele mso nazo continuer koloba. En medianoche un clamor au grito voz fuerte ya mtu lobia avivamiento. Na kati ya butu a qui viene el novio. Alléluia. A qui viene el novio. Novio Jésus-Christ. Alors bien mais on a bina yo ko zwango ka te lo bango ke medianoche za katikati. Paul kuna tozota ota na Roma bi la noche ça muy avançada. Alors tant ba avancer to ba juif ba divisa en 4 veillées. Nde to yekolaka. 4 veillées lingo ba première veillée ça de 18h à 21h. Deuxième veillée ça de 18h de 21h à 0h. Troisième veillée ça de 0h à 3h du matin. Et dernière veillée ça de 3h à 6h. Alléluia. Alors, quand on a pensé à Paul, ah bien, la noche est ça muy avançada. Donc, bien aimé, si tu les cas, 0h. 0h, c'est un moment entre 0h, tu n'attends pas un moment où tu se préparer. Bible le bien, bango nyon sota bien le novio, baningana qui bien le novio. Y, naïkoloba, hoy hay un gran voz gritando antes de su llegada diciendo, vengo pronto. Dans l'Apocalypse chapitre 3, verset 11. Retiens lo que tiene para no perder tu corona. Apocalipsis 3:11. Aquí viene el novio. Salid a recibirlo. Wobima bono yambaye. Bokutana na ye. Bien aimé. Yaodobi Apocalipsis bi nazoya kalate. Simba oyo zanango pour perdre couronne note. Couronne za motole. Oyo la sa image. Oh couronne moi ça sa couronne. Ya mobali. Alléluia. Pesanga ta na ibige. Désolé. Alléluia. Pesanga mwata. Aotala nado tala direct ya rouge ezali. Izola kisage isa direct ezali. Alléluia. Bien. Cada trompeta o aviso de la palabra es un avivamiento. Dios nos está despertando del sueño que Él mandó, que el mundo nos está metiendo. La Bible, chaque trompette est un avertissement. Cada trompeta o aviso de la palabra. Trompette, toli lo banzambe o news do soteya, ezali réveil. Bien mes messages, ngala te yo message pour na kangiango et message tout zo yo keza pour ne réveiller yo. Ezo pesa yo lo ngwana pongi. Poto lo ngwana pongi o mukili ezo kotsa biso. Lo que vemos o la señal que vemos no puede distraernos y ponernos en el sueño moral de este mundo. Ba makambo tozo mona e kotsa biso na distraction te. Bien. Na pesa quelques signes. Nabi, si los falsos Cristo son los primeros síntomas de la iglesia, Nabi, na pesa en Matthieu 24:5, Nabi, bon moi va faux Christ. Alors, tant que tu vas faux Christ, tu sommes mon bango déjà. Ba tu vas se banga azote ya ba msuba mi comme ça pas chrétien. Et tu pesa qui na Matthieu 24:6-8, devemos estar atentos en sinales, síntomas, guerre, ba peste, banzala, ba tremblement de terre. Alors, tu utaki kolobela makambwana nyonso. Bien. Despierta, hermano e amigo, tolobela kiango. Bien. Tozoloba, boy, tanto tokoma, ba Bible lobi que aquí viene. No sea necia de preguntar al otro, de darle aceite a ningún pastor o profeta o que kozala zoba te oyebisa mutu ke opesanga mafuta na yo te yango eza buzoba. Bien aimé, tozongi na Matthieu wana nde nazoloba no. Matthieu chapitre 25, Matthieu chapitre 25 yango bazobenga mutu zoba à partir verset
7 elobi. Entonces todo aquel virgen se levantaron y arreglaron sus lámparas. Verset 7, Matthieu 25. Entonces todas aquellas vírgenes se levantaron y arreglaron sus lámparas. Bango tu ba telema ki ba bongisi ba vie na bango, mine de sa vie. Alléluia. Ba bongisi ba vie na bango. Mais verset 8 elobi, y las insensatas dijeron a las prudentes. Ba insensé ba zoba ba lobi, danos de vuestro aceite porque nuestro lámpara se está apagando. Ozola nanga bien. Pesa biso mafu bien ezaki na yokopela. Bazoba babia pesa biso mwa mafuta pour être minda na biso ezoko kufa. Allez pesa ngama bien. Bien mais so on comprend les idées oyo te o bango za troublé. Bi bazaki na minda na bango ezaki pena nokopela. Alléluia. Babia verset 8 elobi. Danos de vuestro aceite porque nuestra lámpara se apaga. Pour la mine de la biso eza kokufa. Alléluia. Alors bien aimé, eza vraiment important que la mine de la biso est koufate. Alors il y a un autre loba, tous à la bazo bate pour tout ba no senga senga. Lelo bien aimé, to comment ko senga lelo pasteur la pesa yo mafuta. Hein? Oh apôtre, yem ta mafuta moko boy. Alléluia. Bien aimé, même yemo prophète Samuel akeneka mbala moko sopi mafuta epai ya David. Et to mona ki te mukolo mosusu David azoki no luka mafuta te baluka conseil pa musala nzambe pour animer yo. Mais so yo lelo ba baluka conseil ba no luka so ayo bazo pesa mafuta bazo teka mafuta bien aimé Saint-Esprit ba teka kete. Mais ba pesa mutu conseil ba activa kaye. Mais yo lelo lingini conseil ni eloko. Oyebi ka ke kombo tika na kombo ya momone danos pesa biso bien aimé to moni kizoba ndenge zalaka. Tant mwinda nezo kufa bien aimé bakenda ke pa Jésus. Alléluia. Basenga ke pa Jésus ba oh Jésus. Na lingi na kata vie nanga ola muka lisusu. Na lingi vraiment ministère nanga etelema lisusu. O changer rythme ya mabondeli ya koluka nzambe. Mais yo sikoyo ozolinga rythme ezalaka te. Yo rythme utalaka moninga. So entela yete yo poko yate, so entela sali boite yo osala te, so entela pesi sacrifice te yo poko pesa te. Bien aimé, tuna sunde kwa pemeno. Hotel na yo za ndenge nini? Altar na yo za ndenge nini? Bien aimé, hotel na ngai pasteur Kando yango te hotel ya mama pasteur Esperança. Alléluia. Bien aimé ngana za na hotel na nga personnel. Na za na lié na nga contact personnel. Ye pe za na oya ye. Alors bien aimé na koke no senga te danos. Te. Ponga mafuta ezosila te soki ezosila bien aimé nzambe aza pembeni ya kopesa. Bible lobi ba oyo bazalaki mayele toza na verset 8 25 verset 8 25 verset 8 les enseignements les prédications te pour mon ngana ko sauter donc vraiment lampala 9 elobi 25-9 mas las prudentes respondieron diciendo para que no nos falte a nosotros y a vosotros y de más bien a los que venden y compra para vosotros mismos. Alléluia. Bien aimé abazobali Bible omina biso ete boye pananga même owazana mbongo te tokende pana ye. Alléluia. Et Apocalypse na église ya Laodicée Bible omina biso to se repentir. Toya abengi biso pauvre pe aveugle. Toye pa na ye. Toya ko soakolir. Kisi o esukolaka misu poto mona lisu to bima na aveuglement spirituel. Alléluia. C'est ça la parole de Dieu. Alors, eza yamoni basage, eza image ya ba obaza na vie à Christ. Ba comprendre que vie à Christ eza toujours au faux zongo pa na ye. Non kozongo pa ya emutu. Non kozongo oui, apôtre Paul a bina soto za modèle, to za lokola ye, mais a bina biso po ye pas un modèle à Christ. Alléluia. Et la pengla on dit ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi. On voit qu'on soit conseil pas mutu, mais so saleli a mutu, ye tuna nebo. O so ba conseil nyo so soir, o saleli la rango. To ba église na biso mo te ya ma mutu saleli la rango. O maka mutu ti to na kata ya confinement ata toujours kaka ata toujours parle
na kati ya confinement eza place oyo tokoko récupérer bamapapu mpo topumbwa. Alors yamba beli bokende kozwa esika ya oyo apesaka yango nadie es capaz de dar a otro su espíritu, no se comparte. El único que puede enviarte este consolador es el Padre. Bien aimé, mutu akotini lo consolateur ezande yikaka nzambe. Bien, tozaka toujours na bato mayele na bato bazoba. Jean chapitre 14 verset 16. Pointaka pour point na kota na kotite. Verset 16 yo rogaré al Padre y os dará otro consolador para que esté con vosotros para siempre. Jean chapitre 14 verset 16. Jésus a bien ngana kosambela pa tata. Bien aimé, connexion à tata Bible on a biso na Jean chapitre 14 au 14 na verset na ngona sa 23 et le bien soki otosinga otosi le papa ngana papa tokoya tokovanda kati na yo. Consolateur ayaka soza obéissant. Tant que pas vendre, vendre pour la libérer. Mais tant que pas en cadre na yo so obéissance eza lisute au mona ke mwinda na yo kokufa. Le ba mwinda na yo kokufa. Alléluia. Verset 14 16 elobi yo regardez al Padre y os enviaré. Na verset 17 alobi la biso abano changer ba kombo. Kuna tobi asa consolateur. Jean 14 17 alobi et l'esprit de verdade. Alléluia. Ye wana kaka. Ba molimo oya solo. Kuna lobi ya consolateur akoya na verset 17 abi molimo ya solo mais bien aimé omona lelo mundimi omona lelo pasteur molimo ya solo ezate kati ne molimo ya lukuta. Alléluia. Siko molimo ya lukuta wane uti wapi oskenai kosenga ngole nsupa ya mutu. Alléluia. Bien aimé Jésus ndem tapesaka tuzomona esprit consolateur aye na kati ya mutu mais mutu azo consoler mutu angote. Bien aimé consolation ezate et comment yo consoler batu mususu. Bible na biso nzamba do consoler biso peto que nous consoler pas ou va affliger. Hein? Dès Corinthiens chapitre 1er, hein, na verset 3 na 4. Mais bien aimé 17 à Jean 14 17 esprit à vérité mais au monde na kata mutu esprit à mensonge. Na verset 26 badengi esprit du santo. Alléluia. Au monde ka Saint-Esprit. Quoi que consolateur, esprit à vérité, Saint-Esprit na verset 26, hein? Verset 26, près à Bengesu, consolateur. Alléluia. Non busque encender tout lampala saint azete. Nalbia, koluka kopeli sa mwinda na yote sa mafuta. La mecha saint azete non c'est enciende. Nalbia, smanchon, so eza mafuta te pelaka te. Leo tozo luka, to pelisa ba minda na biso sans mafuta. Bien yamba bi mwinda na biso ezo kufa bien mais mafuta ezo seka. Tuna ndeko mafuta no eza kokauka. Bien aimé ça important mafuta no esala. So mafuta na ezali yango motivation. Yango ezalaka okanisa koleka batu. Mais lelo o yona no pesa likanisité. Et nazo ba no serviteur. Yo serviteur oza consacré. Yo ka likanisika na sima batu. Te bien aimé même consacration esalamaka. Bapote babi non biso foto tika na parole na prière et bandeko bomata na mesa. Alors likama mesa tika la kipa na bango ba diacre wana. Ezaki sutu ba motu na bango ndenga nini bosali te bien aimé. Et comme il faut fonctionner, si batie mafuta lunga au fonctionner. Yo serviteur, to servante ya nzambe. Alors ya on a yo no busca encender tu lampada c'est azete. C'est azete. La mecha c'est azete no se enciende. El único que puede alimentar tu depósito es Jesucristo. Jean chapitre 16 verset 7 à 11. Kuno yokotanga ngo mutu akoyiko alimenter depósito na yo eza toujours Jésus-Christ. Bien. Alors, na quatrième point, tozo si sanabiso ta tokoloba ngote tolobi la puerta cerrada. Porte ya kokangama. Alléluia. Bien aimé, porte ya kokangama elingoloba ezo séparé. Nakata porte ya kokangama tozo mona séparation. Ya bato bazaki na esengo na lumière et na bato oyo bazaki na molili na kolela. Alléluia. Na bi porte ya kokangama.
4 puntos ezali la puerta cerrada. Bien aimé, na verset 10 ya Matthieu, Bible lobi ya porte ekangamaki. Totanga yango po tozokenda biso kosukisa lelo nan tokosala conclusion te. Verset 10, fin 5 verset 10. Pero mientras ellas iba a comprar, oyo wana msuba bazoba, vino el esposo y las que estaba preparada entraron con él a las bodas. Balbidi a las bodas. Balbidi a la boda, a las bodas. Alléluia. Place on a expliqué yo. Nga mama passer les attaques à la boda, a las biso nyonso mutu na mutu ata la boda na ye. Alléluia. Alléluia. Y se cerró la puerta. Et on a la puerta. La puerta cerrada. Alléluia. Porte ko kangama. Na bino porte ko kangama. Esa image ya Mabi. Esa puerta que nadie puede abrir o abrir porte o mutawi ko fungula te. Nde totaka na Apocalypse chapitre 3 verset 7. Bible le bien. El santo y el verdadero, Apocalypse 3 verset 7. El santo y verdadero, el que tiene la llave de David. Cuando abre, nadie puede cerrar, y cuando cierra, ninguno puede abrir. Yem dana fungula. Bien aimé, albia so ya kangi mta ko fungula te, so ka funguli mta ko kangaza te. Bien aimé, tango porte ngo za ko bazalaki tamu la bazo zela. Porte fungwana ki ka tamu ya yaki, lo batango yaki. Tango pe ya koti ka ba bru e kangami. Alors yango to lobi na Apocalypse. Bien. Esa puerta que nadie podrá abrir separa a los que está nena tolobano. Porte o mutako ko fungula te so séparé ba o bazana alegria na luz et sengo na éclairage y los que está la ténèbre y lior. Bien. Na pesi to pesi l'image ya Exode chapitre 14 verset 19 à 20. Exode chapitre 14 verset 19 à 20. Sépara. Na bino zo séparé bat bazana esengo na lumière na bat bazana ténèbres na mawa. Alors Exode chapitre 14 verset 19 à 20, Bible le bien va ben muro. Kuna so ke ibabi entre Israël et Égypte abi ya muro. Na ngambo Israël moyebimie. Na ngambo Égypte molili. Alléluia. Bien aimé, séparation, mirwana. Nazo bana yo mir, puerta cerrada, ezo divisé ba o bana lumière na bazana ténèbres. Ba o bazo sepela na o bazana mawa. Alors Bible le bina biso Exode na pesi que séparation ezalaki na pesi de ba verset es el muro que Dios pousse entre Israël et Égypte. Mukili na ndeto lobaka. Israël era luz y tiniebla a los que no era. Alors tanto lobi unube ele nube ezalaki ko nube ngolo ba kaka abondance ya quantité nuage quantité ba bien quantité mais nuage ba bien ezalaki ka nuage pesa ngama bien sois patience nazo ba non Exode chapitre 14 verset 19 à 20 ba bien ezalaki nube kaka nuage nube ngo ba abondance. Alors abondance wana nuage wana ba bien na ngambo mususu ezako pesa lumière. Et na ngambo mususu ezako pesa molili. Alléluia. Bible Jésus o nzambe a tango asali mokili atali nyonso ezaki mabe amoni non ténèbres esprit nzambe ezako marcher na likolo ba ténèbres ayaki ko séparer. Alléluia. A séparaki molili na lumière. C'est ça. Bien mais tout le monde dit comment elle fonctionnaka. Alors babi na biso nube tenebroso ezaki na ngambo ya Égypte et nube luminoso. Ozola nanga nube yango nube wana pa batu mususu eza nube tenebroso ezopesa éclairage te éclipse. Mais pa batu mususu luminoso ezopesa éclairage. Autant tolobaka luminoso tozolobela el que dispide de luz que está muy iluminado. Y tanto zoba tenebroso, tozoloba oscuro, cubierto de tiniebla, cargado de misterio. Alléluia. Donc, incógnita.
Bien aimé, yango bien aimé tozomona que porte soki serengbon. Côté mon éclairage, côté mon sous butu. Podemos evitar a encontrarnos atrás de la puerta cerrada, lleno de tiniebla y de lloro. Alléluia. Toko iko éviter yango. Koza na sima ya porte. Yango tozo la prudence. Bien aimé, o bazaki prudent, bazaki na côté molili ezalaki. Ba o bazaki na imprudence, bazaki côté o bazaki prudent, bazaki côté éclairage, o bazaki na imprudence, bazaki côté ya molili ezalaki. Égypte bapesi bango opportunité na diple bameka ko changer. Mais Bible lobi nzamba kangaki motema pharaon po eta mimonisa. Alors bien aimé yo na ebite motema neza ko kangama. Olobi ngala kenda ka église, mais tant que église okendaka via Christ les akati na yote. Alors o dozo pesa préparation ezate balobi ko so tikali. Opportunité za pour na to lobi nango j'ai dit egoya. Et la puerta non se cierra antes que entre si es preparada. Bien aimé, opportunité ezali. Tenemos una oportunidad de estar dentro de aquella sala que está lleno de gozo y de luz. Yepsan nego opportunité zanan. Bien aimé, no azai koteya. Tango za koteya ngolba opportunité zalaki. Ponza mbazo décision ya kokanga porte et na Genèse chapitre 7 verset 16. Nzambe mtakangaki porte yango. Alléluia. Ezalaki teke Noé te. Ezalaki teke ngam na kokanga. Ezalaki teke évangéliste elim da kokanga. O ancien cornet po ateyaka te. Mutu moko te za prophète. Non. Porte kokanga majou nzambe akolinge kangama. Mais ngana koteya yo ketan ezananu. Okoki ko se retrouver côté éclairage. Toko se retrouver côté ya kufa ezali. Alors bien aimé, bato bakokota ata bato bazokota déjà nde tozoloba po toza na kati ya arche ya Noé. Mais na kati ya arche ya Noé porte soki ekangami ngamu takokanga yango eza kaka Jésus Christ. Alléluia. Alors opportunité ezali. Alors toyebi ke jeudi oyo koya tokokontinue na point ya porte serrada mais ya kolobela ke non se puede cerrar antes que si tu es preparado. Bien aimé, soki oza babible bien oyo bazalaki prepare bakotaki na mobali na kati ya feti. Alléluia. Ya Noah, ya Noé, oh ya Noah, ya Noé, oh ya Noah, ya Noé, et Noah zibula yeto tukota. Bien aimé, eza retard, bien, qui sont au salé là qui yo, Bible bien, je ne vous ai jamais connu. Alléluia. Il y a un moment temps ezananu, nengi temps ezananu, bien aimé. Tout ça dans la préparation. Préparation, ils ont bagage okende mbango somba tététété. Quand si cause ali bien mais automatique. Et si cause à comprendre que il faut toujours à la prudence, faut à la veiller, faut toujours à moins la lumière, mais même tout et là ils ont vigilance. Abakuka lobia nazana poste nanga, nazo zela, nazo veiller, muto sentinelle dans la poste neza image ya ko vigiler. Alors, bien aimé, vigilance est ça important to sambeli. Papa national là, to pamboli yo pour la bonzambe na yo. Papa merci pour au toucher les sous l'église na yo, au toucher moi si na yo, au toucher fiancé na yo. Bible na biso été au permettre ki biso to za na ba minda na biso to ka go bima na molili yo to zalaki, to bima na ba religion, to bima na ba secte, to bima, mais Seigneur, tant yo zo umela pongi zo yela biso, décourager mes zo yela biso yango olingi était au préparé moi si yango pesi message oyo. Papa toucher mitema mwana moko na moko. Permettre biso nzambe na temps oyo il y a cri ezobeta ke moi si mobali azoya tozala vraiment préparé tozala teke avant cri oyebeta biso toloba yete tokende kosomba tango oyo cri oyo nano ebeti te ngoloba déjà tokende pa Yesu Masiya tocharge badepo na biso tocharge baminda na biso mafuta na biso totala so mafuta yango eza nano na temps oyo Bible était même mokili ezotalisa biso ba exemple ebele elobi camion bakendaka na yango pa mécanicien mpona basala la vidange babongisa mafuta mpo moteur esala ekozala moko na biso ekozala biso nyonso ndenge olobi tozonimba tokende epai na yo moko Yesu Masiya osala biso baentretien olongola biso mafuta oyo ekomi kilo mpo moteur ebaluka malamu pambola église na yo pambola baoyo nyonso bayoki message oyo pambola baserviteur nayo bazosala mosala oyo o bazaki na découragement pesa encouragement Seigneur o bazaki ko comprendre te que makambo tolobi eza automatisme
porte ekoki kokangama na moment oyo yo olingi ekangama mpo yo kaka moto ofungolaka yango eyo mpe kaka moto okokanga yango. Touche église na yo pesa makasi. Seigneur topamboli yo. Merci Nzambe mpona maloba olobeli biso. E yawe toyaki epai na yo ya basani ya pamba tozongi na basani oyo eza ya kofuluka epesa biso makasi toloba lisusu nini toye kaka kotombola maboko na biso likolo e tozongisi matondi epai na yo lokola mutu moko biso nyonso totomboli maboko torepete mpe totomboli mongongo tolobi ete victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko. Merci Seigneur Jésus. Sois loué, sois aidé.